Pourquoi Elamu Namabuta Nabino, Baiban Souzou Sulibakwa Kolanda Manakaya, Canal Congo Télévision, Nanzela ya Journal Télévisé, le Colère Congo. Tikato Funga la Sangabiso à Poka Lelo Nangama Ministère de Défense Nationale, et pas Yapi Mouan Amboka Jean-Pierre Bemba Gombo, Azwaki et Bonga Kokamba Ministère Ena Tolanda. Ministère de Défense Nationale pe ancien combattant Esri Kozwa Mokambi Wasika Uta Mokolomwa Lobi Moleki Jean-Pierre Bemba Gombo Mokambi pe mobandi sur Mouvement de Libération du Congo MLC Akamata Kringende Yabokonzi Uta Mokolomwa Lobi Moleki Omaboko Yamwana Mboka Kabanda Oyakambati Ministère Yango Mikolomiti Koleka Nantango Azwaki Maloba, prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, a beta ki lokole po na koloba boye. Tango ezali lisusu mpo ya maloba ebele ebele te. Zokande ntango tozali na yango, nazali kosenga lisungi ya bana mboka banso, pe lisungi yango ezala ya sasa epi. Mpo ete elongo, toyeba na kobatela ndelo inso ye ekolo ya biso, République démocratique du Congo, tofandisa bokonzi bwa leta, o etande mobimba ya eko. Peto longola nsoni oyo tozali na yango oyo nde maloba ya yambo pe maloba ya motuya maema bimaki omonoko ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre pe ministre ya défense nationale pe ya ancien combattant na yango tozali kolika te lokola mosapi moko mosukolaka elongi te mbele mampinga maekolo elongo na bana mboka banso lokola moto moko bakozala nsima ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na Jean-Pierre Bemba Gombo mpona kobengana banguna mpe kolongola mpe kosilisa nsoni eyebani ya Congo démocratique bazali komona sasa epi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika ministère ya défense nationale pona kotala sosiale bayimboka na boye bapanzisanga lokola Congo tumeko manyola soki ba konsi ekolo Congo démocratique bakoka kokokisa bosenga bana ekolo na ndenge ekolo ezali kotambola mikomi ye. Totika la bongo na ngambo ya lokole ya mwana mboka Flori Mbeka. République démocratique du Congo, tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, aotaki kosakola nkombo ya bato ba bazwi nkonzo to makoki ya koyingela onte ya mbula matere to pe gouvernement ya ekolo. Zokande ba ministre ya kalabaye basalaki elongo na sama lukonde batikali obibonga bya bango yango emonisami lokola te ekipe ya sama lukonde 1 esalaki mosala malamu zambi bato ya lifa lanse balobaka te on ne change pas l'équipe qui gagne. Zokande na nyonso bango basali bayanoli na mituna to bosenga ya bana mboka na moyi ya lelo bana mboka bazali kosenga nini bosenga ya bana mboka ezali pete bali ya malamu bazala na kimia kulu na esila monyoko lipo na kozwa transport esila basali bafuta mamalamu bitumba bisila na mboka bana batanga kelasi malamu bazwa mpe makoki malamu ya komisari sanzoto soki babeli mokoloka ka gouvernement et kopé sa yano ya malonga na makambo mai maso nde bana ya Congo démocratique esengo na bango ekotonda lokola mai na kati na molangi na moyi ya lelo esengeli na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na gouvernement ya Jean-Michel Samalukonde komituna ntango nyonso pe na makambo nyonso bazali kosala bamituna bana mboka bazali kosenga nini zambi otiami bakonzi likolo ya bana mboka pona kopesa biyano na mituna miyebane ya Congo démocratique bamitunaka mokolo na mokolo na bino bayeba pesi bino makoki ya kokamba esengeli na bino komituna peuple azali kosenga nini lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mukolo ya lelo ya le 30 mars ezalaki mukolo moye batomboki ya M23 esengeli bakitisa minduki pe batika bisika bango bakanga kolandisama na mobeko moye to pe mikano moye bakambi ya Union Africaine bazwaki mikolo mileki zokande na terrain M23 atiki ne minduki pete tolanda. Likitali yeba kambia Union Africaine oye utake kosale ma mikolo mileki na engumba Addis Abeba minge peza na ekolo Ethiopie mikano mizwa maka na likita mei ete esengeli batomboki ya 1-23 mukolo mwa lelo ya le 30 mars bati kabisika bango bakanga tope bakitsa mandoki
Kasi likambo ko kama ezali ete kino lelo kasi kotala na miso tope sur le terrain ata eloko moko ezali ko salema te tika to ebisa na bino ete bitumba iye ezali ko kobaka ka kobunda makino mukoloma lelo na kati ya batomboka 123 pe mpinga ya FARDC yango biso to mituni mutuma kasi oyo batomboka 123 bazali ko sezo ko uta wapi tope makansi na bango ezali nini pamba te bakambe mulongo ndenge na ndenge baloba pe basenga na bango ete bakita munduki kasi bazali ko yoka tepe kubanga ta mutu te na boye to senge na mbula matari ekolo Congo démocratique na nzela mapinga FARDC ko telema kufungula penza moto na tina ete batomboka 123 bakima bisika bo bautaki ezala na Uganda tope na ekolo Rwanda po baye baya solote ekolo RDC ezali peza ekolo ya makasi na boye bakolo baloba ete mwana matoi mangongi asuka akaka na likama lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika mwenye lekolo Kongo Demokratik tozonga awa nakati nguba mkonze Kinshasa mingi penza na komina limete na kartye kingabapo na koyibisa na bino ete ba mama ya asamble de Djebanga Nzambe basukisa kisanze ya ba mama na mululu moka kafu kafu ele kakiboni Florin Benga abeti lokole. Eko mama kati na Biblia ete mwasi ya mayele ya tonga kanda kuna ye nde oyo ya zoba abuka kayango na maboko na ye moko tika toyebisa na binote ba mama ya Assemblée de Dieu Banga Nzambe oyo zomi na quartier Kingabwa beyate bazalaki na mululu ya kosukisa sanze ya ba mama na kati ya lingomba na bango talatina ba mama ya Banga Nzambe balata kiki toko lokola baseka na libala pona kosepela pe kosukisa sanze ya lokumu ya mwasi na ndenge ya malamu na boye bayebaki na kobenga mokambi ya Grand Equateur Marche mwana mboka Didier Kabela Letenge ngando na ngando na libongo na ye teyaleka na kozala na bango elongo mpona yango e Kabela Letenge mokonzo mwetontu elongo na mwana mboka Emery Bandenga Mosolonguba bazalaki esika yango mpona kosepela elongo na bamama pe bakambi ya lingomba liye na ntango azwaki maloba Motei elombe mwasi abeta kisete makasi pona kolakisa tina ya sante ya mwasi esika mwasi ya uta peli tomba ya mwasi kati na mboka soki ezra kanini yango elekaki malamu pena esengo ata lotiliki ekatanaki kasi yango ekokaki kopekisa ba mama ya Banga Nzambe te pona kokoba milulu na bango tikatu yebisa na bino te ba mama ya Banga Nzambe balekaki kobondela nkolo na tina ya prophète politique Jean-Pierre Bemba pona mokumba monene ba pesiye ya kokamba ministère ya défense nationale pe ancien combattant yangwe bandaki pe sukaki kitoko lokola kaka bilili bizali kolakisa lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Tokotika lbobele kuna sasa ipi pona kulanda ndenge ba mama ya yamba Banga Nzambe babeta kilo kule ilongo na mwana mboka Didier Ekabela tolanda. Sima ya molulu bazalaki na yango motei abeta kilo kule na lolenge loye. Lelo tosangala kibiso so ba mama abeate Banga Nzambe toyaki po tosepela pona sanza na biso ba mama moi de la femme. Lokole zaiki kotombe ezo tombe ka le 8 mars biso zaki na nous traité to ba ki to sala ngoka na mois mars mais lelo le 29 yango ya lelo to sangala ki na esengo to sepela pour la kolo ya lelo le 29 mars ici ko la ovandi ko la la te la muka luka Banga Nzambe biso to zawa pona ekolo to zo bonde la pona bomoi na biso pona mabota na biso pona ekolo na biso pona ba papa na biso pona ba konzi ya mboka pona makambo nyonso oyo tungisa mboka na biso yango mama bisika ozali kolela kovanda kimia te tobosani te papa na biso lelo toyaki mpe mokolo ata fete ezalaki me tobosani papa na biso te oyo aza kuna kampe ya mbembas gombo papa oyo ya biso papa na biso ya lokumu papa oyo asalaka ke biso bana na ye totelema na ngonga oyo mpo toloba totiaki yelo maboko na nzambe totikaka ete biso bamama nzambe azala na ye abatela ye atambusa ye apesa ye mayele oyo ya likolo oyo sagesse eutaka ya Salomo wana atondisa ye abakisa ye mpe mikolo ebele. Na nsima ngando na ngando na libongo na ye Didier Kabela Letenge mokonzo mwetontu asukisaki mpona koloba ete
Lelo ezali mokolo moko spécial. Simanga kukuta na ba mama ya ngaba. Lelo ezali kingala ya ba mama ya Lingumba monene Banga Nzambi. Basaki mokolo na bango ya lupumu bafetaki mois de la femme na bango lelo. Tusepeli bomoni ba mama bangengi matia malamu bapesi bisika ndolenge mama akoki kozala utile pona nation. Na profita ki pe na mate ya mana na tia mwana bango jampe bimba gumbu. Uwe uta yiko sana remise de prezi lelo. Mukumba monene uwe nzemba pesi amikitisi. Njamba hivinda tango kutombula ye po mukumba pesi ya kusilisa bitumba na este. Ezali musala atambula ye mokote. Lukua tu yaki na Banga Nzambi. Yepe vision na ye zalaka avec Dieu nous vaincrons. Na Nzambi tokolonga yango tutiki ye na maboko ya basali na Nzambi ya Banga Nzambi atako ye profeta zali kuna na twapa tokuchaye maboko na Nzambi puke bitumba zako kende atambula ye moko te ili mosantu kamba ye bongo bitumba bina alonga pe kuza lukumu nde ya EDC Mobimba lukule ya kungu ndakisa ya mbongwana. Ba passerelle ya Pascal Topé ya Bitabe ekoma bisika boso Topé makomabe makoma ko sale matolanda na Elobelia Olivier Longongo Bikela. Je ba passerelle iyembula matari atyaki na ngambo ya district chango mingi penza na bisike bengame Pascal Topé Bitabe na marché de la liberté ezalaki likanisi moka malamu na tina kosunga bayimboka ya ngambo ena pona kokata boulevard Lumumba ezala na ngambo ya commune ya Njili Masina Topé Kimbaseke. Kasi likambo ya kokamwa ekoma ete bapasere iye ekoma bisika ya mabe oyo makamba mabe ekoma kosalema tope bana kuluna bakoma wana pona kobotola ka bato biloko epa yesusu bapasere eye bosoto etonda ndenge na ndenge kasi mutakolobela yango azalite kaka ndenge bilili bizali kolakisa likambo ekamisi biso tango kamera na biso tokumaki na esika yango basusu batiki peza marché de la liberté likolo bosoto nde bakoma koteka te makambo maye mazali kosalema na miso ya bakambi ya leta kasi mutakolobela Lobelango asalite. Nabo enanzela juna televize lokole ya Congo to sengi ete bakambia l'état besengali komi pesa pona kozongi sabopeto ezonga na esika oyo tope bapasere oyo ezwa musala oyo mbula matari atisaka yango pona bayimboka bakatisaka ebele ya batu likola kozanga kobatela mamalamu nde baponana bango ba separatere pona kokatisaka esika bakataka na bapaserelo pona kobanga bana kuluna tope bosoto oyo etondami na boyembula matari ngonga ango oyo esengali kotelema musala na bino ezali kobatela bayimboka na biloko na bango kasi kotika bisika misolo ya leta ebimane na ndenge ekoma bosoto boye na miso na biso nyonso boye ezali kopesa malamu te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mbula oyo eza kobeta mukolo lelo na kati ngwa mukonze Kinshasa e komisa ki balabala triomphal ebale ya Congo Toland. Awa deja na triomphal. Na triomphal. Aso lingina moto uchula. Do banjira maeleka ezake doki. Ndeka doja che elu isi la ni doka chibuge. Kwe ake ape na doko wana liziba. Doi. Ndeka kwa se yato mbele mwaka amba baka na rango. Eka amba mwaka amba. Mbile se no. Ah. Ndeka wana na mbele uwa lube na mbaka ki pasiri mbaka mbaka kutu. Na biso bandeko de chlorique longi kikanda pe Laetitia Basingo.